contraté au tozoa kinayo. Tosilia kinayo contraté pour la mokolo la lelo. Mais yo petit bisou ni sous vie. Yo bateli ki pota la
Alléluia. Alléluia, Seigneur. Papa, na yeli boso na yo Seigneur, na ba pardon na nyoso ya mabe. Seigneur, na yeli boso na yo, na ba pardon na ngai nyoso Seigneur. Na comportement na ngai ya mabe. Na kozala na ngai mabe na yeli boso na yo. To yeli boso na yo, Seigneur. To boyi to mibi misana biso ba saint. To ebike to za ba saint, to za ba to na masumu. To tondi sami na mabe. To tondi sami na mabe mo santu. Mais toi yeli boso na yo pour te trouver grâce. Toi yeli boso ya trône na yo Seigneur. Pour te yo limbisa. Toi yeli boso na yo mon santu. Pour te yo pardonner bana. Toi yeli boso na yo mon santu. Pour te yo pardonner ba papa na biso ba bungi. Toi yeli boso na yo ko implorer mama na yo. Pour te yo pardonner ba mama na biso ba tamboli malamu te Seigneur. Papa toza na bisika musu to ko ekolela te. Toza na place musu so to ko ko kende te. Bobele la présence na yo. Bobele pai na yo, bobele pai na yo kolo. Papa na ye liboso na yo. Na ye liboso na yo mo santu. Na ye liboso na yo Seigneur. Na kangami na mabe. To kangami na mabe Seigneur. To lingi yo pardonne biso. Papa to ekolo balimbisa biso. Papa to lingi kanda na yo te na bomo ina biso. Kanda na yo te na ba fami. Kanda na yo te na mabota na biso. Kanda na yo te na badako na biso. Mais Seigneur, ay pitié de nous. Seigneur, aie pitié de nous, aie pitié de nous. Maintenant, des gens qui sont là, des gens qui sont là, qui sont là, papa, qui sont capables de faire des choses. Quand on a dit que nous sommes là, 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 nous Kolo yokele tonga umawa. Kolo tolingi tobi mana bafardo te. Bafardo nyoso to koti nango. Tolingi to zonga na yango te. Tolingi to zala libre, to zonga libre. Hallelujah. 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 Papa o pardona kamabe. Kolo olimbisaka. Kolo olimbisaka. Kolo olimbisaka. Olimbisa ki mwasu azala ki moto mabe. Olimbisa ki ekende me konsumu kali susute. Papa to lingi tam toko bimawa. To tambo la lalo lengye sengeli. To tambo la lalo lengye amalamu. To tambo la lalo lengye o makome zali ko senga biso. Afin ke to repete te oto salaki. Avanto kota. Alleluia mosantu. Le sang de l'agneau. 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 Tobele li makila na yo. Makila na yo efasa kaba krim. Makila na yo epeto laka. Makila na yo epeto laka we soko laka. E ako peto la biso. Makila na yo ako lave. Makila na yo ako justifie biso. Le sang de l'agneau yako repare. E ako repare ba relation o tobe bisaki. Le sang de l'agneau yako zongisa biso lisusu na intimite na yo. Le sang de l'agneau yako rapproche biso lisusu. E pa ina yo mo santu. Le sang de l'agneau. Le sang de l'agneau na banda kora biso. Makila na yo Seigneur. Bisika nyoso tozali kotambola. Tozala ne lembo ya makila na yo. Na mituka na biso Seigneur. Tozala ne lembo ya makila na yo. Na misala na biso mo santu. Toda la lele moya makila na yo Yesu. Alléluia. Le sang de l'agneau. Le sang, le sang. Le sang de l'agneau. Seigneur, nous allons purifier la makila na yo. Kole tonga ya restauration to leli to lingi to la purifier par le sang de l'agneau. Makila na yo bo santu. Makila na yo. Alléluia. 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 Makilo eso para ki pona yo bien-aimé. Makilo eso para ki pona babota na biso. Makilo eso para ki moto za la oto zali. Aleluya. Makila na yo mo santu. Kolo to yeah.
Makila na ozambe. Makila na yo le roi des gloires. Nini te koyeko sala sa molimo na yo. Soki molimo na yo ezubi sikate. Molimo nini koyeko zwa. Soki molimo na yo dirige tes yeux contrôle te. Molimo na yo ese manifeste kati kati ne sika oyo. Tolingi to mona susu manifestation ya molimo na yo na bomo ina biso mo santu. Tolingi to mona lisusu, tolingi to mona lisusu bikamwa. Nanzela ya molimo na yo mo santu. Molimo na yo nde tozali na ngu besoin, le Saint-Esprit, le Saint-Esprit. Alléluia, le Saint-Saint. Molimo na yo tambusa biso, molimo na yo kamba mabota. Molimo na yo kamba biso Seigneur. Papa tolingi to kende na destination ya malamu. Mais tozali na posa ya molimo na yo. Pote guide, pote la kisa biso nzela ya malamu. Oh, molimo na nzambe kita. Esprit de Dieu, Papa, la Dieu,
Nzambe azali na ba solution na ba problème nyonso. Nzambe a résoudre ka ba cas compliqué. Ba situation difficile. L'ami fidèle, l'ami fidèle. Alléluia mon santu. Tozaka toujours na sengo tant toi na présence na yo. Tozaka toujours joyeux tant to yawa. Toye liboso na yo, toye liboso na yo. Moto o pesi biso forme, moto o changer ba vie. Alléluia. Tambe na bomoi. Soki to kumisi o tena ni mosusu. Soki to pamboli o tena ni mosusu. Mosusu azalite. Mosusu azalite. Alléluia. Alléluia. Bien aimé to otiko kota na moya sika. To otiko kota na moya sika lingi ko la ki sa pe ba challenge mosusu ya sika lingi banda. Moyinya zalaka pembeni azo rode azo baluka. A otala. Na dévoré wapi bisika nini libre za bisika nini moi liberté zali na kota na bebisa na semé trouble na koti saliwa alors biso na moment oyo to kené da ko kanga ba porte wana to kené ko kanga bisika nyonso mo ina ko ekota la peut permettre ya kota na sima loembo to hotelé mais la esprit nyonso ya mabé oyo lingé combattre biso na moi oyo oyo lingé combattre ba famille na biso oyo lingé combattre œuvre ya papa to kené ko telé melango. Alléluia. Toko baby ça. Toko détruit l'esprit maléfique nyonso. L'esprit démoniaque nyonso zali ko tongisa bana. Nous avons Jésus. Tout ce que le diable a préparé pour les enfants de Dieu.
certaine de Jésus. Nous déclarons, proclamons et confirmons encore et encore et encore et encore et encore la victoire de Jésus dans nos vies, dans nos familles, dans nos maisons. Nous écrasons, nous confessons que Jésus, il est Seigneur, il est Seigneur, il est Seigneur. Merci les transformateurs, Yabomo Inabiso. Merci, merci les potiers du vin. Merci Moto Azali Kopé Sabiso Sans. Merci Moto Azali Kobatela. Moto Azali Kosunga Boutouna Moué Azali Bobeleyo. Quel que soit ma belle abisso, Zali Kondi Mabiso Kalo Lengetoza. Quel que soit Nengeto Zalo, Bito Yaka Bongo. Papa Ponanito Kumisayote. Ponanito Zongi Salisu Masan Jolite. Pourquoi toi adorer Yote? Pourquoi toi adorer Yote? Bien aimé la ligne la Mouma Oyo. Quand il s'agit juste de l'or, moi, ma lame, je suis là pour moi. Je suis là pour moi. Je suis adorer. Parce que dans le moment, il y a un moment où il y a un moment où coopérer. Eh Yahweh, yo, kumama. Mais adorer la lolengue, yo, yo. Eh Yahweh. La façon. Eh Yahweh, yo, kumama. Hey,
bawo fele na ese nzambe nanga ataleli yo elonga na bango kubama yawe yawe miso nanga na he elonga nanga na yeba lokota kina lokota pe ba mosusu yawe nanga Kotika bangote, ozali papa, Yahweh tu mama, Yahweh, Yahweh, ah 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 ah, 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 ah. Yahweh, basusu na hôpital, basusu na kati ya ba prison, batale kaka yo, mokeli na nyonso. Kumama Jehovah Yoteza be Mokandoli monene Yahweh Tosangani leloyo Koyoko kumisa yozambe na biso Ataka papa sezali Yonde solution Kumama Jehovah Miso na biso bobele epai na yo Sekure ya solo eutaka na yo Mama Jehova Alelio Yonde makasi na ma Oh,
Jésus. Hey!
remercier Kolo pour la première partie, pour la première partie, et puis à recommander la deuxième partie dans ma boîte qu'on a Kolo. Merci Père éternel, merci les grands rois, merci les grands vainqueurs de Golgotha, merci l'auteur de notre existence, merci le maître des temps et des circonstances, merci parce que ce temps, Seigneur Jésus, tu as permis que nous puissions nous approcher auprès de toi, nous te disons merci, nous sommes vraiment, vraiment reconnaissants. Papa, on te recommande deuxième partie dans ma boucle, nos pères, tout ce qui est à Yondo régner parce que tu es à Kotombo, n'est-ce pas, comme la Bible dit, il est doux et agréable pour deux frères de demeurer ensemble. Seigneur, aide-nous, Seigneur, à t'offrir, Père de gloire, des actions de grâce, Père de gloire, l'offrande de nos adorations, Père de gloire, afin que nous puissions, Père de gloire, élever les noms qui est au-dessus de tous les noms, comme tu nous as donné les noms de Jésus-Christ de Nazareth. Père éternel, que ta gloire, ta présence, Seigneur, du Saint-Esprit move encore et encore et encore, Seigneur, dans ce programme qui est resté au nom de Jésus. Merci infiniment pour ta gloire. Règne au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Alléluia. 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 Restauration. I love you for that, Mama. Happy Mother's Month. Thank you. Bon mois de la femme. Tolinga rabino mingi, Mama. Thank you. So you to tell me where's up on a bino. Bino de Bobandara, la biso bon. Témoignage cantique individuel. Tobeti Maboko. Bandeko, alléluia. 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 Naïrope Sanzami, merci. Pour alléluia, ça le 3 mars. Le 3 mars, ça date moko oyo papa Willy ayaki na famille nanga. Wilson. Le 3 mars, ça date nga na kota ki Europe. Ah. Qui n'a pas un ami balé, chance est venu à Béni, à côté de Bango, le 3 mars. Alors, le 3 mars, c'est la date de Moko, na yebite, na lobanini, na le 3 mars. Alors, na papa Willy, ce qui n'a tangi le 3 mars, tina le lot aux os à la 37 ans. Banda toye bana kinga na ye, toye bana kina ye koma. Na wuta ki e pa koko na biso na zoya. Betali solo. Nazo kita montagne moko boto zala na ngo montagne akasu na matadi. Alo yepe na montagne wana yepe azala ki se retrouva ki na nzela ngo. Neto ye kokuta na ye. Na mona garso moko atele misinga bi. Moi mo balunga moi mo keboye. Comment il faut tele misanga? Na ko banga. Alors, na komo banga na lobi oh hotel maza posa na solo na yo a solo na ngao na tuti motema na ye ngabi quartier ni bovanda na expliquer ye quartier to vanda oh papa abino azali nga lobi papa azali mama azali ozana ba grand frère nga lobi ya na za ba grand frère misato abia nga lobi o bangi ba grand frère habite na bangi bangote. Allez, et ko sila nango nzambi ya sungi na lingai kana pesa conseil na ba jeune fille ya lelo ba jeune fille ya église ba oyo lobi ba kosana libala na lina lobala bango boye libala ezalaka na couleur te libala ezalaka rose te pink te libala ezana ba ipini nango bokola muka na tongo boza bien mitambo 12 re baby. Bokomi na poko bobongi sitango matina mbeto baby lisusu. Alors libala eza passe. Ti lelo
ngana ye po lelo na kota na ndaku na ye ezalaki facilité to bungana kana na kanti ya 37 ans wana après le kola nzambe zaki destiné na ye alobi ke mwana mobali wana na mwana mwasi wana bakobalana. Nandenge souke pa ou les eaux changer couleur. Ozomon. Nan kitoko nyon son azala kinango e si. Azomon. Dozomonana. Kitoko nyon so bana bazui. Donc, basouke komo changer couleur. Bilongye komi nango ko changer modèle. Alors, dozo tala na bole. Alobo ye ba teke zala ka facile. Eza facilité. Bana, libala, eza facilité. Na yebike, bo komi na moma ya kobala. Mena yebi sabino, li banda tamu sou se zala ki sengo bo solo la ki toko me tango bo kota nandako. Pa wili nandako a zako lobate. Mm-hmm. Tango ngane ko bota chancelvi, mama nanga ye nandako, alobi Marie José, moba nwa lobate. Nga lobi mbo alobaga na ye. Alobi mesala e fo abanda ko loba. Mm-hmm. Na bando bunda, e fo lobaka. So mouni fami nanga, zala ka hapi, zala ka ni sengo, so ko mouni bango po, ba kene na ba makambu ya... Ok, neti yo zoko maltraite, nga neti yo zo salabo. Marke sa me azaki mouta ko lobate, pa wili ae ko lobali bo soa cher. Pa wili cher e lobisi. Alobinde awa. Awa. Alobinde na cher. Awa. Menje, sungaka ministère na mono. Libala ezaka kate tamu sosu yozo kaniso kuzula libala na Irlande. Tamu sosu na Irlande te. Bana, Irlande zamboka moko eza kangama mingi. Tamu sosu fobo voyajaka. O voyaje te, uyebite. Nanzela ya voyaje, nga nazula kiye nanzela. Nanzela ya voyaje na aeroport, na kokitana na avion. Uzo yibate na kati avion, na kati ya vilu wana ukeyi. Alors, ezala kape bien ko bimape. Bobi makape oyebite nzambe nini keko vanda kake sika moko ozoye bate dessiner na yo eza kote nini mopanzi na yo aza kote nini yangoka concerne ngana pesa na ba jeune fille na biso na ba jeune marié o bako ya lobby tiba kokota na ndako libala bo kanisa kateza la kaka na esengo ba ipiniza ba pasiza me lokola soke za nzela na yo nzambe akosunga kaka na kombo na Yesu. Alléluia. Félicitations à papa et à maman pour notre 37 ans à venir. Félicitations. Témoignage quantique individuel. Ce que vous avez fait, c'est que vous avez fait un peu de temps pour préparer louange à ce que vous avez fait. Que offrande à 5 euros. Tout est mis pour la moussa, tout est mis pour la Yesu. Tout est mis pour la Yesu. Alléluia. Totelemi. Telemalikolo. Maboko nyonso likolo, maboko nyonso. Likolo. Ah. Let's go, yeah, come here.
kosepela na nzambe eza esengo olinga kosalela nzambe eza esengo mama egenie mobange nanga kosalela nzambe eza esengo ya egeni kosalela nzambe eza esengo bilengo ya restauration Oh,
Obole nzambe esika yo zali. Okomisi nzambe na yo. Otiki mumao na kati na loboko na nzambe. Yebisa molimo na nzambe ke lobela ngai ya solo. Nzambe alobela yo alobela ngai. Toboneli. Seigneur, tu tiki mouba na sena lobo konayo. Lobe la biso paske yo zanzambe. Toye. Liboso ya motote. Toye. Ya solo. Toye. Kende kotanga parole ya nzambe. Soki mutu moko kotangela nga kuna, il faut azana na micro bo PC micro na batu azana pembeni na ba micro. Alors tozo tanga livre na biso ya liboso ezana deux rois au chapitre. Verset 2 et puis verset 5. Nous lisons directement Apocalypse. Apocalypse 2, 13. Apocalypse 5. 13, 2 et puis 5 verset 5. 5. Je lis au nom du Seigneur Jésus-Christ. Amen. La bête que je vis était semblable à un léopard. À un léopard. Ses pieds étaient comme ceux d'un loup. C'est des loups. Et sa gueule comme une gueule de lion. Le dragon lui donna sa puissance et son juste trône. Verset 2. Yeah. Le dragon lui donna sa puissance et son trône et une grande autorité. Et verset 5. 5. Et il lui fit donner une bouche qui proférait des paroles arrogantes et des blasphèmes. Et il lui fit donner le pouvoir d'agir pendant 42 mois. Parole du Seigneur. Tovandi. Alléluia. Toti kotanga na deux rois. Na deux rois chapitre 2, versets 23 à 24.
la Bible est très claire. Awa, il s'agit ya Élisée. Qui est Élisée? Élisée azali mwana ya prophète Élie. Lelo tozo lobe la prophète Élisée oyo azali mwana ya prophète Élie. Alors Élisée asenga ki eloko ya motuya. Mais avant asenga eloko ya motuya, tolobi très bien que Jéricho, Bethel, Ezali, ba ville to ba mboka oyo et ton samaki na ba prophète. Balobi ba prophète ba banaki ko former bana ya ba prophète na kati ya mboka ya Jéricho, na kati ya mboka ya Bethel, il y avait des petits garçons ba prophète. Mais il faut aussi la attention na message oyo parce que ah balobi ke ba ours ba les 42 de ces jeunes, c'est-à-dire que ba jeune wana nyonso bazalaki 42 te. Donc ba les 42. Donc il fallait esuka na 42 personnes oyo ba ours balé. Donc tom na biso ya lelo ezali le messager doit devenir le message. Amen hein. Le messager doit devenir le message. Et l'inkolobake mutu oyo azako mema message ye moko akomi message. Alléluia. Mutu azako mema message ye moko akomi message. C'est-à-dire que Élisée Elia linga kende bana ya Bethel ba petit prophète ya Bethel ba prophétiser ba yebisi Élisée. Est-ce que oyebi bien que maître nayo akozala enlever lelo? Donc prophétie ba pesa ki Élisée ezali prophétie vraie na bana ya Bethel. Donc likambo ya Élisée na bana ya Bethel ezali kambo ebandi na moma wana te. Avant Élisée aleka ki bazaki na Eli, bazaki na Bethel, baleki, baleki pe na Jéricho, baleki ezala na Jéricho ba prophétisa ki likolo ya Élisée pona koyebisa Élisée ke yeba ke na butu ya lelo Nzambe ako enlevé maître nayo likolo na butu alelo. En même moment nani alobi Élisée ebisi bango bovanda kimia ngai pe na yebi yango ke ba ko enlevé na butu alelo. Akomi na Bethel balandie lisu na Bethel ba ebise ke est-ce que oza koyeba on a prophétisé sur lui na bana wana ke ba ko enlevé. Alléluia. Donc elingi koloba ke Bethel na Jéricho ezali moko ya bamboka oyo ba prophète bazalaki ebele pe ba yebi makamuni ne bana ekolekana. Avant nalingo lananga bien avant ke na mata na koma na point ya message na biso ya lelo. Ebongi o maîtriser comprendre histoire très bien. Alors tango ba yebi si alobi ke na yebi. Donc Élisée ayeba ki ke Eli a causé la paix enlevée, mais a causé la enlevée ndengenini nda yeba kite. Et causé la ndengenini nda yeba kite. Mais alobi ke avant, yango Élisée alobi, Eli alobi na ye, senganga eloko olingi. Alléluia. Bien aimé dans le Seigneur, ce que okutani na lelo na mutu brisquement, abi senganga eloko olingi, donc ezalaka difficile. Eza question à facilité. Mutazu yango mbala moko apesi réponse. Senganga eloko lingi alobi na lingi double portion na yo. C'est-à-dire que alingi azala koleka Eli. Alléluia. Na ebite so mutu mo a comprendre. Alobi nga na lingi koleka pasteur Léon limite neza muke. Mais donc oyaza nango ba double yango. Nde onga na lingi pona sale la nzambe. Alléluia. Eli alobi na ye osengi eloko moko ezali très difficile. Eloko yo tokoki ko pesa yo yango te. Eza très difficile. Mais soki olingi ozwa eloko oyo. Alléluia. Il faut omona ngati tango na zokende. Ndeko kiko zwa eloko, ezaki condition.
condition moko elingi kolobake esika Elia rozala donc Élisée misu na ekangamate Élisée atika elite alléluia Élisée atika elite Élisée azala kaka esika Elia azali Élisée alanda ye esika nyonso soki alingi azwa double portion alléluia na ebite soko comprendre alobike po ozwa eloko nga na zanango po yo otikala na yango ebongi esika donc esika nga na kozala tango na za komata yo mona ezaki facilité alléluia dane po ozwa double portion oyo ezali na kati nanga ebongi omona mukolo e bako enlever ekozala difficile et surtout na mikolo pasta na ko voyager pasta na ko kende kayou pasta na ko sala boy pasta donc na double portion senga kelnga zwangote parce que les gens donc awa spirituellement elingi kolobake le lève ou bien les disciples il faut azala attaché na enseignement ya maître naye il faut azala attaché na esprit ya maître naye il faut azala coller à na vision ya maître naye soki olingo zwa oyo ngai na zanango e bongi ozala attaché alléluia Élisée alobi nga na yo mbamba alobi nalingi otika nga na oke na Bethel alandi nalingi otika nga na kei na ai alandi nalingi na kene na Jericho alandi akomi alobi donc mwana mobali wa suki singa alléluia pourtant ekoki bien aimé qui était cet Eli nani azalaki Eli oyo azalaki na capacité ya koloba ke naza ko pesa mutu oyo eloko oyo nga naza na yango. Donc ayeba ki exactement nini ya zalaki nango. Et puis ayeba ki tan nina kokai kopesa. Qui était cet Eli? Nani oyo zalaki Elia? Alléluia. Bamsu balobi ke tango azana kwa ale abelela ke Eli. Eli, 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 Eli. Alléluia. Or tango balobi ke Eli, Eli na kwa. Elingi koloba ke mon Dieu, mon Dieu, mon Dieu. Si koso to zongi na Eli, c'est-à-dire ke Eli, Eli oyo. Oye aza ko pesa, aza na kapasite, ya ko pesa mutu double portion, ya puissance, ya esprit na ye. Aza na kapasite ya ko pesa double portion. Balobi ke Eli, mbala moko tu, avant tourbillon, nine mema Eli, e ana biloko mi bale. Ba moni eloko ya liboso, eza ba char de fe. Moni, ba char de fe zo kita. Donc mutoyo oye bichar nana bichar hein omoni ba cheval mi balé hein ba tie na moi ba piné ou ba roi ba banaye otambola na yango hein omona ba okima na ba film ya kala ndio komona ngo mingi mingi mena eza yango ewuti likolo. Omoni muto nenga zokende. Pas comme n'importe quel prophète. Po ye biloko na enyo se banaye ko utaka na likolo. Liboso ba prophète ya bala lobi moto e uta likolo. Moto e obéir e kiti. Eziki si makamunyonso. Ki ete Eli. E Eli po na kokende kolo nga na mabele. Eli azako ya ko matana escorte. Po ya mata likolo e fwa ya na escorte. Donc char de feu ayé ezana moto char de feu babengango char de feu ayé et après tourbillon ayé comme papou ezingi ale nakata tourbillon na char de feu Elia ke likolo alléluia mais tango akomi quelque part et lui azui manto abwa ki yango alléluia alors Élisée amoni manto ale ayambi manto na ye. Tango atali manto, on dira pas sur le manto. Atali alobi manto ya maître nanga. Alobi atali amoni sur le côté. Donc Élisée, Eli est parti. Alléluia. Élisée atikali, mwana mawa. Si qu'on a pas si wana Élisée atikala kinango, abandi si qu'on yoko zonga. Et loko ya liboso,
Élisée abandi baleka ki na Jourdain. Lokwa baleka ki na Jourdain. Ye pe faleka na Jourdain. Siko na oleka ndenge nini. Tango tozala ki na maître. Maître asala ki nini. Azuka manto ya maître. Ale na mai. Mai kabwani. Alekani. E deke azali koleka akomi sikoyo na Bethel. Koko makomi na Bethel. Akuti sikoyo. Il fallait ba sekaye. Alléluia. Donc pour l'avant, il fallait ba sekaye. Pour ba yebisa ki eke, to yebisa ki yoke, maître na yo ba kwa enleve ye. O tia ki teme, wapi azoya na maître na ye. Azoya ye moko. C'est-à-dire, bana na ba bimi. Lo kwa zaki na libandi na ye, moutou na libandi, moutou na libandi, moutou na libandi. Mais pendant ce moment, Élisée abanda ki koluka ayeba, est-ce que parole ya maître ko kisama ki li kolonanga? Toté. Alléluia. Alors, Bible lobi, Élisée a se retourné à Talibango. Mais Bible lobi te, ke aloba ki na bango nin. Bible lobi ka ke, malédiction, eh, na, au nom de l'Éternel. Tango ya a prononcé malédiction au nom de l'Éternel, directement, des ours. Alléluia. Des ours babimi na katia zamba ba exécuté ba le 42 ba genwana ba bomi bango sur place. Bien aimé dans le Seigneur, c'est ce que nous avons dit. Tokeina eloko ya liboso na kati ya nzela ya bénédiction na yo. Tout d'abord, il faut yeba keza na biloko mibale. Bénédiction nyonso mutako kikoza na yango. Ce qui ba pesi yo ba annoncer yo kokoza la béni ya bo, il faut s'attendre na biloko mibale. On s'est trompé. La bénédiction ne vient pas facilement. Bénédiction, yon se zakana komba na yango. Il faut au payer prix à bénédiction wana. Batikeli est double portion, mais à cause la na komba en face na ye. Batou oye babanaye ko prophétise li kolo na ye. Batou wana ba komi pe ko sekaye. Alléluia. Donc, bénédiction, nzamba la kiyo, na kotombo la yo. Mais, tango lobi na kotombo lo, apesyo datite, komba e bandi. La plupart y a batuebele ba échoua ka bénédiction na bango parce que au moment du combat ba abandonaka. Mais na lingina yebisa oke na nzela nyonso élévation nyonso entre parenthèses. Alléluia. Ba mususu ba kutani na nzela ya montagne. Alléluia. Oya za ko kita, oya za ko mata litoye bandaka te e bandi. Alléluia. Nanzela kaka yako, nanzela nyonso ya bénédiction, bien aimé dans le Seigneur, il y a un combat. Il faut passer par un combat pour oser la élever. Il faut passer par un combat pour oser kimia. Yango na yebisaka bato, ba mama bazali awa. Alléluia. Mama, ce qui problème ye liyo. Obandi kolela, na lobi, na koma ko gangi la ba mabali. Kolela te, tele molobi ke bitumboyo. Eza yanga, nakobunda yango, nakolonga yango, lobi nakoseka, lobi nakotambola, lobi batubako kamwangai. Me nakotelema, nakobondela, nakokumisa nzambe. Alléluia. Pendant le combat, il faut yebake ezapo moko ya signe ke, en tout cas ngana lingina zala, élevé. Alléluia. Alors, tipo a komi na komba. Élisée a passé na kati ya ba komba ya kosaranate. Mais, tala ba ours oyo ba bimi. Bien aimé, yango nazaki na pasi. Pona nini ba zongi sakaka ka totem ya mboka na biso léopard. Spirituellement parlant, eza une malédiction. Le léopard, ce n'est pas un animal de Dieu. Eza même totem ya bonzambete. Ba yebi spirituellement, pourquoi bazalaka toujours na léopard na tête ya mboka na biso na mboka totem ya mboka elinga kola ki sa spiritualité pe ya mboka. Alléluia. C'est pourquoi vous verrez les grands États-Unis azwa totem mususu te azwa aigle atia aigle parce que bazo ye ba comment aigle za ko réagir. Le léopard c'est un animal ce qu'on cueille bibliquement parlant partout là où tu verras les léopards ezali monde démoniaque. Ezali monde démoniaque, Apocalypse 13, les léopards, yewana zakoya.
Maintenant, on présente ici 42 mois. Les 42 mois qui fait les chiffres 6. Donc, Nyama Oyo Azali Koutana chiffre 6. Oyo Aye Kolia Bana Oyo. Bana Oyo Bazui punition. C'est-à-dire que Bazali abandonné par Dieu. Ce qui nous a abandonné, yo Satan Asanin. Satan Azali Kose Césur. Naba Oyo Zambaza Ko rejeté. Ce que vous avez dit, moi, dans Zambé, au Banda et Kotambola, dans Zambé, il va continuer Kotambola, dans Zambé. Moukolo Koloa Kenati, qui est Zambé, Satan qui s'occupe de yo. Vous avez pourquoi? Kalamingi te Otiawa, papa Dana Tindibiso, Toko Telemelae Siko, Toko Nyatae, Toko Panzan, Bozo Panzana ni Satan, Bo Panzana ni Batunaye, Bo Panzana ni Basorcier, Bazo Zela Moukolo Oyo, Yoko Tikan Zambé Wana, Panzabiso Lelo. Mais toye bisioke, monika kotika nzambe te. Mukolo kotika nzambe, lokolo nyata ki biso, biso toko nyatote, toko bomayo. Nde loko kaka peuple de Dieu, bako kako realize te. Alléluia. Au mono tam, au nom de Jésus, na tamboli likolo ami, au nom de Jésus. Satan, au nom de Jésus, na kangi ba avion na bino nyoso. Au nom de Jésus, na sali makam. Oui, c'est bon. C'est bon. Mais zala pe makasi. Zala pe vigilant. Zala pe na vie à prière. Ko détruit ko sa la déclaration, ça va, bien-aimé. Mais zala makasi. Alléluia. Est-ce que vous comprenez? Parce que combat Eza kozila yo. 42. Et 42 wana yango toye komona ke, ba pesi Satan, na Apocalypse 13, a apparaître, Satan wana abimi na ndengenin, abimi na nyama ou ba bengi léopard. Alléluia. Mena siko yo, balobi munoko kaka, nde eza ko omona neti, munoko ya lion. Makolo na ye, eza makolo ya ours. Ne ours oyo. Ce qui est un symbole ya ours, même na kati andoto, c'est-à-dire destruction, bako dévoré, il y aura mort d'homme. Ours a koki kolimbi sate. Bien aimé, dans les seigneurs, il faut qu'on y ait les lions. Mouto ba bengi lion, yango moni Jésus ba bengi lion de la tribu de Juda. Lion a attaka kaka ce qui o attaqué yé. Aza animal moko très docile, aza na force, aza na courage, aza na ba capacité nyonso. Mais lion a koki ko attaquer o mbala moko te. Soko moni mutu, lion a bomiye, c'est-à-dire que mutu ana aza problématique. Tous les prophètes de la Bible, oko mona ba bunda na léopard te, ba bunda ne na ba lion. Po oko ma mokonzi, il faut o boma lion. Po ozwa kiti na boko, il faut oboma lion. O nil par. Yango tango na banaye ko bondela, même tango yo zo bondela, il faut bondela bongo. Depuis bazwa totem mona ya léopard et pa na biso, makila etanga kaka. On nous dévore. Depuis le temps de président Mobutu, makila etanga kaka. Il y a une. Donc, ni nouana eza koleka tout moment. Donc, totem mona eza la kamala mouté ko représente yango. So mouto alingaza la mokonzi, bazui poso ya léopard. Est-ce que si vous mouna moutou, na poso ya lion? Bon, mouna yena poso ya lion te. Et pourquoi? Parce que le léopard na tache na ye. Ça dit beaucoup spirituellement. Nyama wana za très mauvais spirituellement. Yango ba pesi, équipe na biso, le léopard. Le léopard wana, akobanda koba. Or, depuis ba pesa yango, romona, so ki otali ba coupe moussousso yo Cameroun na za nango. Babengi bango les lions du Cameroun. Eza na batu mususu azu. Eza neti Congo Brazzaville, les diables rouges. Donc ozoyo ka ba totem oyo bango baza Satan ya rouge. Alléluia. Alléluia. Donc makambo nyonso ezo le keza spirituel. Ezo ta na spiritualité nde bimi na physique. Alléluia. Yango tolobi ke Natango zomo na bilembo ya banyama na kati ya ndoto na yo ebongi o discerne quels sont les bilembo o na zomo na ndoto na nga pe eza ko sala nini aza animal moko azozo ba forme belé léopard yeyo azui forme
monoko ya lion. Azui forme makolo ya ours. Azui ba forme belé, azwa ka ba forme belé. Na pouvoir, mais mission na ye toujours ko dévorer. Nde tolobi na kati ya verset na Apocalypse aza ko révéler yango. Or ba pesa ki bango déjà ours ba si ba pesa e parce que ye muto azo tambola. Makolo za ya ours. Ye muto aza ko tambola. Ye muto azali ko exécuter ba plan. Démoniaque nyonso. Maintenant, tango ya retourné. Alors, bina maudir bino parce que la Bible dit Moutouna Nzambe, ce qui est qui au pambolier, aux airs au pambolam. Ce qui au maudirier, aux a maudit. Donc, Abimi sa ki ata malobate. Élisée a déclaré malobate. Donc, même na katinaye. Donc, c'est automatique que ceux qui ont maudit Élisée, ont automatiquement maudit. Il y a des gens aujourd'hui qui sont maudits parce que Baba n'a qu'à confiner dans sa langue. Attends, Osa déjà maudit. Et ça, automatique. Oana baza kotou n'angote que il faut à prononcer malédiction et ça, on est osé là. Ce gars les qui ont maudit rien osa maudit. Ce gars les qui ont béni rien osa béni. Donc c'est automatique. Mais le col la mission, il y a bête il y a nyama. C'est pour na 40 mois. Il faut à ça la yango. Ce que qui na livre ya Daniel. Au comment na ba moi oyo ba pesi et pas na Daniel. Pour na nini? Pour na temps oyo Messie a ko apparaître. Ce sont des calculs oyo baza ko pesa na 42 et selon mon chiffre 42 et liyi ko lobake il y a un jugement de Dieu Zambe aza ko exercer pouvoir jugement na ye na kan ya Satan en faveur na moi na Zambe en faveur na église en faveur na bassin c'est-à-dire les 42 là et za chiffre 6 les 42 et allez aussi chiffre ya jugement. Et jugement, on a Zambé Azali qui a exécuté directement. Alléluia. Alléluia. Le jugement de Dieu. Yango Zana Maka Moussousou. Ce qui va zolo va pona basel yanzambe moussousou. Ozana identité na bangote. Kokota na yote. Tika yango. Donc, eza malédiction free. Ozomon. Apotani potani na makamunaye loko la noé. Ameli ba vino na ye. Asaliba makam. Or muto yo yozo kene kolobela. Aye pale kisi. Aboni boyeko bongo biso to lobate. Ye pale kisi. Azali na alliance na Nzambe. Alliance na Nzambe ekufa kate. Nzambe akosenga alliance wana e pa ya serviteur na ye. Mais yo okoki kokota na kati ya alliance wana. Alléluia. Alléluia. D'habiter sur Jésus se fait comprendre. Si que le col les messagers, il faut à comme un message de si je l'abisso. Message na ye zani. Prophète azali messager azako kozwa message ko te pa Nzambe. Et puis il faut appeler sango et pa ya peuple. Non, donc un prophète de Dieu, il faut comme un message. Ako koma message ndengenin. Yango monike, Élisée a longwe messager, a komi message. Parce que Élisée a komi Nzambe. Est-ce que ça la moutou à comprendre? Élisée a komi Nzambe. Alléluia. Soki Eli a zalaki Nzambe. Soki Eli a mataki na bachar. Soki Eli a mema ki moto e kitanase. Maintenant Élisée a senga ki double ya Eli. C'est que ce qui est Élisée, il y a matin, il faut aller les doubles. Ce qui est Élisée, il y a salamoussala, il faut aller double. Donc Élisée a commis plus puissant par rapport que il y a Élie. Alléluia. Yoka Eloko et pas Élisée. Babi que Ezaki Nathan Moulaï, ba prédicateur ba Ebiango. Ezaki Nathan Moulaï, Élisée a koufi. Bake bakundie. Ezaki na bitumba e salamaki. Alléluia. Bozo comprendre force puissance ya mutu na Nzambe. Bakundi Élisée. Sikoyo batu bazako ya kokunda na kati ya même cimetière.
mutuna bango akufaki. Bien aimé bitumbaye ba yokika masasi lokole zaka na est wana. Bazui kaka selke wana basa nini? Babwaki. Tango babwaki ekeko tuta nini? Mikuwa ya Élysée ebembe sekwi. Muto atele miazo kende. Est-ce que vous comprenez? Donc Eli a salangote. Eli a salang mikuwa ya pamba ya Élysée. Donc esti esimbi muto. Muto wana mbala moko asekwi. Na bato ba yaki kokunda ye, bango bazo kima. Batali pe na sima. Ba moni mutu ba yaki kokunda. Ye pa zola na bango mbango. Aleluya. Eske mutu. Batali na sima bi. Yo zoma makamona omona. Abina to kima masasi abite. Ngana o kima su masasi te. Mutu to yaki kokunda. Ye wana pa zola na biso. Siko ye pe tango azo kima. Hazolo ba lokola bango ba yokaki masasi. Bazo ki mangape na sani. Pona kufa lisusu te. Aleluya. Alors ba continue bazo kima. Donc ezala ki mulongo mulayi. Bazo kima. Bango ba komo kima ebembe. Ah, yangwano muna. Aye mouma doni. Ah, chéri na lingiyo. Ezala kande yomoni. Lelo mwa bizu epe sama ikuna na sima. Kamata bizu. Aleluya. Siko soki moko kaka kufi wana. Ah, bagoya ko senga prière là. Nazo mona ye. Nanda ko nazo mona. Ngala vite wana chéri. Tikala na ye. Alléluia. Maga mongo za compliqué. Alléluia. Ndenge to zaga mi bimba boya ça va. Soko kei eh. Kamunuko. Alléluia. Wana ngai penzate. Eza compliqué. Amona nata komona nati. Alléluia. Alors, la puissance ya Eli, la puissance ya mikuwa ya Élysée, na kati ya bato eza kosekwisa, même bato. Parce que mutu, oyo akufi na nzambe, oyo aza mosali na nzambe, soko lonye na mabele, akufa kate, est-ce que boyebi akufa kate? Bon. Ozwi lisango, obwa kiango na mabele ya bien. Eko sa nini? Et au botate, et au polanano. Après, bimi si racine. Après, bimi si masango msusu. Donc, kokufa à Élysée. Et l'ingi kolobake, esprit à Élysée, kozala na batu ebele. Potango ezako bima batu ebele. Soko zwili sango bwaki na mabanga yosanin, et koufi. Alléluia. Yango eza soki bomoni tozana ba dictateur. To bomoni tozana batu ya mabe. Baza kosala musala mabe, bokunda bango na kati ya mboka na biso te. So bokundi esprit wana eko se multiplier ya mabe likolo ya mboka wana. Gloire soit rendue au Seigneur. Parce que c'est le corps qui meurt, mais l'esprit est là. Amna ezali wana. Naza contre na muto ya komema mobutu na Congo. Il faut tout bambaye mabanga. Cet esprit-là, il faut être dans le Maroc. Et si ka bozolo na biloko, il faut boye bake, ceux qui lisango ezan la capacité à kobima, à plus forte raison, l'esprit de l'homme. Et que se multiplie. Yango yo ki balobi, réincarnation. Et que la tabanzo to ebele. To zolo maka mamolimo. Et que la tabanzo to ebele. Et zana batu bazalia ba papa bakufa to ba mama bakufa. Mais ba monaka ba papa na bango su na bandoto. Na monaki papa. Ayaki na zaki na problème. La réincarnation de l'esprit. Na katia ba kor moussous. Oko change molimo a moutote. Ce qui moutou akufi. Oko change angote. Molimo ne nenge kei. Ninge azalaki, ce qui est bota mekoti et sili. Tango nazaki gotanga, batangi saki biso. Babi, mukolomoko leopard akomaki chef ya zamba. Apesi na ba nyamanyo soye bisi bangwa lobike. Mutu nyon se fwa kufa, ifoto kundae libanda. Na Bible balobi boe.
Bible ba ce qui moto azali na période ya mabé mwasi akoki kokota na temple te. Ce qui moto azali aveugle akoki kozala na kati ya mboka te. Ce qui azan maladie moko akoza il faut azan na kati ya zamba libanda azana droite. Ce sont des principes bibliques olingo lingate eza wana eza kosala. Babi ba apesi orde ba kunda batu nyonso libanda pe ba kunda ki batu nyonso libanda me mukolo mama na ya kufaki alobi ke no aza mama ya mokonzi il faut boya na ye do ba dictateur nyonso bazaba lelo par abi fo ba kunda na kati ya mboka ba nyama nyonso balobi omonela ki biso tango za ye mokonzi me sikoyo biso nyonso toza ko baluka. Yango eloko nyonso eza toujours na ebandeli na suka nango. Alléluia. Atikala na ebembe wana ye moko na mama bango, mama bango apoli. Kutu ba mama omususu bakunda kia bango atako kunda, ata libanda. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur. Alors awa tango toza kopesa direction mingi. Il faut oza la messager. C'est-à-dire que un messager c'est qui dans l'iloba ya nzambe parce que pa ya Élisée miracle et longwe miracle Élisée a commis miracle, c'est-à-dire que le messager a commis message. Il faut que tu remarques dans vie à chrétien que chrétien a commis message. Tu remarques dans vie na yo que yonde bénédiction. Ce qui bat ba moni ba moni bénédiction. Bénédiction za o yo za ko. Donc ce ko koti ba moni ke yo oza bénédiction. Le messager est message. Est-ce que tu zali awa? Alléluia. Est-ce que zana ba messager awa? Alléluia. Amen. Zana ba messager awa? Ezana ba messager? Ezana ba messager? Ezana ba message ao? Donc tu comprends été. Donc il faut olongwa messager. O comme un message. C'est-à-dire quoi? Ozote ali sous Jésus té. Té. Ce qui bat ba moni on yon de Jésus. On a besoin à côté à battre Jésus te parce que Jésus est yo. Ote na memeli un message à Jésus te. Yo comment Jésus battu makolanda yo. Alléluia. Comment Jésus bien aimé dans le Seigneur. Ote molimo mon santo akosala na kat te molimo mon santo ezanga. Na ibite ceux qui ezana battu azola nanga bazoko comprendre. Alléluia. Alléluia. Jésus est Zanani. Alléluia. Le messager doit être un message. Ce que l'ingé église école, ce que l'ingé vino échanger, il faut au long un messager. Au comme un message. Parce que, talanano Élisée, tira mikuwa nae, akoma ki message. Les lotos otang, même bateau, ba sekwa ki. Ba ki maki, ba kendaki. Ba kenae kolobanini. Élisée Moutassanine, Abiki Sibiso. Yango bo kondana bana Israël te. Kolo baba ibi jésite. Bobo na boy. Te. Bango ba mona ki ke Moïse a koma ki message. Donc suki ba moni Moïse. Bazo mona me message. So ba moni Moïse ba moni Nzambe. Po suki ba moni Moïse ba komi olela. Moïse. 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 Tozana maite. Alléluia. Ole batu ba bele la Nzambe, bazo bele la nani? Moïse. Alléluia. Est-ce que na quartier na yo koza la message? Na collège. O koza la message? Alléluia. Nazo senga na batu moko. Balobi ba fongoli hotel ao. Ba fongoli hotel mususu kuna. Ba fongoli hotel mususu kuna. Bafongola kaba hotel awa jamais
bato bazana go loué bakenda kana ba hotel wana po bazala ba message bokomona bato yo bazali libanda nde bakenda kana ba hotel wana po na kokende ko récupérer bana na nzambe mais bino bovani nzamba ko sala kaka alléluia wana message ya ba congolais ceux qui ba komi na faiblesse nzamba ko sala kaka. Il y a des choses que Dieu ne peut pas faire. Il y a la part de l'homme et il y a la part de Dieu. Pour nani ne itango yo ke na kosokola nzamba ya kosokola ote. Okolumba solo. Zela nzamba ya kosokola yo. Woni za responsabilité na yo. Alléluia. Est-ce que na loba tous se comprendre? Alléluia. Sœur Bozo ke natana ba hotel wana te. Ata mutu moko takolo ba ke. Lelo na ke na hotel. Nazako ke nekote. Soki na ke ikuna. Bakolo ba bobo na boy. Soki na ke ikuna. Petete bango ba siba le kaki. Yozo banga bango pas ko zana nzambe te. Okomi na no message te. Toko tike la bango bana na nzambe te. Ebongi biso ba tout komi ba message. Tokei ko pesa bango message. Le message de Dieu délivre toujours. Alléluia. Sikotango botika terrain abi okomona pe ba koya awate. Pe ya solo ba moni ba yete. Donc na mutu na ye message ou a recevoir nde o yandimi. Ezana contre message te. Na fongoli papa mama soko 8 ans. Olobi hôtel ezalaka wapi? Hôtel ezali wana. Est-ce que ezana bandeko o babondelaka? Ale banana bango wana. Po bazako kene ko funda bino église bana na nzambe. Bazako lobela bino ba makambo. Oyo kutu eza epeter ya solote. Bakomona pino na nzela balakisi pe musapi ba twana etikali na kati ya mutu. Mais bazana message contraire te. Aussi longtemps, Batouana, Bazali, Kosala, na kan ya Satan. Il faut qu'on kende, kobi misa misala ya molili, oyo Batouaza Kosala, et pa ya Batouyo, Bazako kimisa. Bataille nanga ya komba ya ngwana. Donc, on a annoncé déjà que Batou Bakomuna nga na ba hotel. Soko le kaki olo baki makambo bobo na boy. Yeba ke var video, ezaliao. Keba, kota mwana na kombo ya Yesu te, na kombo ya restauration, na kombo ya Yesu te, obebi sa kombo na Yesu partout. Tokotika yo susu te. Yeba kesogi na yana var video na yo, etali yo. Tika Yesu na eglise na ya, aleluya. Aleluya. Na mweni batu ba vaninye, onde yo bokomi serye, on dirait beaucoup mission d'engenin. Bazali ko étouffé bino. Ezala ba hygiène, ezala bana bazako étouffé bino. Bazali ko lobela bino ba makamu susu. Bazali ko kosela bino, bazako loba biloko ebele po bato baya esika bino bozako sambela te. Eza bato balingaka Yesu te. Eza ba ennemi ya évangile. Nde esika David akomaki na puissance. Alobi yo Goliath, oza nani po ofinga nzambe ya likolo, lelo nzambe ako livre. Bien aimé, soko kei na hotel oke na kombo nzambe, nzambe opeso pouvoir nyon soko zala na yango. Ba enemi na yo, bako zala livre na maboko na yo. Parce que nous avons besoin de la paix, nous avons besoin de récupérer les enfants de Dieu. Et na katia mboka o, bana na nzambe nyon ba oza récupérer. Ezala na ndenge nini, ezala na nzela nini, bako zala récupérer. Donc combat ezana nan. Encore déjà ba yebisinga ke non ba vaccinga 80 ans ko vivre. Donc ekozala passiming. Donc moyen ko kufa mikolo yo eza soki muta zoyo ka ke akufa ta ko kufa donc ba kisili sur 20 ans musu likolo. Donc nana zana nan. Pe makase zana no ifona ke 10 milisus nzamba pesa makase donto zana no pona kote ya sango malamu. L'évangile doit se prêcher. Jésus faut la prêcher. Bana oyo bazali awa il faut bate ya liloba ya nzambe. Bana oyo bakobala, bana oyo bako balisa, bako bota,
bakosala makambo nyonso. Il n'y a personne alors à cause à la likolo ya oyo nzamba lobite. Alléluia. Aussi longtemps que nous sommes awa, tozana mabele ya Golwe. Et tozali ko soumettre mabele ya Golwe. Et zana eloko moko te le kinzambe. Zamba zali patron, zamba zali puissant, zamba zali champion ya Golwe. Et tozana Golwe, toko longwa pe Golwe te. Mais batu bako kanga bisaka awa na Golwe po ba kende carrière kote msusu. Po mikolo toko fongola lisusu Londres msusu. Et po batu msusu ba kende na Londres msusu. Alléluia. Peut-être bonjour c'est la vérité. Au moins la carrière kende nge tozo. Soko o mesana ko combattre Zambé. Keba na bana na yo. Na komeka webi sabato. Keba na bana na yo. Soko lingi problème na restauration te. Keba na bana na yo. Parce que soko simbi awa na yebi sinzambe simba bana na ye. Bake prison. Simba bana. Comme ça, au bongo na mote ma bien. On ne combat pas Dieu. Et lo kwa nzambe ba bunisa kango te. Soki restauration ezalaki ya nzambe tende toza awa te. Il faut épaisser mutu mayele. Nde toza awa te. Soki tozali awa eza parce que pona passer le honte. Eza parce que nzambe azali kawana. Alobi na kozala wana. Nde komona mutu mususu. Il fallait ekola nga yo moko zokola te. Yo zoli nga ka restauration ekola. Yo koli. Yo koli, osali combien? Okoli te, osali lokote nini te. Nazo zele kola, yo koli. Bien aimé, à un moment donné, il faut koloba na mutu. Yo koli. Et puis mutu peut-être koloba bongo, restauration sala ebolamu. Et tomboliye. Ko simba kaloboko e pambola kiyote. Je vous dis, yango moni babike, Élisée aloba ke lokote. Mais ça la ke passe. Ba ours bazaki commandé. Ba kota. Attention na makambozo sala. Attention na makambozo loba. Alléluia. Restauration. Déjà restauration na Kinshasa, c'est comme trois. Hein? Trois églises différentes. Biso to continue comme ça, moussala. Même en dehors, to kote. Mais yo zo continue na songi songi. Nzamba s'occupe na yo na ba na yo. A s'occupe na yo. Nga na linko s'occupe sou na moutoute. Nzamba s'occupe na yo. Ti mou komzou so kokota o lobike. Na ye. Po nzamba s'occupe na ngaye. Nous prêchons l'évangile. Toza ao. Ye bisan de gonyon so lobike. Ba lobike ba kou mou menanano bazana 80 ans. Kalkile bamboula na yo don bazana nouana. Annonce bien 80 ans. Pe 80 ans dans Zakan à Taïo. Alléluia. Pour la monnaie, ma camarade, n'a pas la monnaie Bruno. Bruno, sa coli. N'a moni oh, sa coli. N'a moni bangouni sur Bassiba coli. Mais ceux qui ont été mis à Bango, la commune, le quoi petit na Bango. Gabi Nazanan. Bino de Bomo, la kena coli. Nazanan. Alléluia. Loba tozana nuna Yesu. Tozana nuna Yesu. Alléluia. Alors Élisée alobi na bango na lobelo côté, mais Nzambe apesi ordre na ba ours po balia bana wana nyonso. Bien-aimé dans le Seigneur, na sengi na yo. Zala na komi kitisa kokota na ba fer ya Nzambe te. Nazo si sana nazo koya na message oyo. À tout moment, na lobaka ke business ya Nzambe kokota te. Alléluia. Alléluia. Ozala ndeko nanga. Ozala mwasi. Ozala nani. Makambo ya Nzambe kokota kate. Makambo ya Nzambe kokota kate. Nazana cher. Mukolo ba otanga maboko pona za la pasteur natikala olingango tena lela lokwa mwana muke
ngabi jeunesse nyo sekei. Jeunesse nyo sekei. Comment boko ozwanga lokwa mutu ozwa pied levé. Ozana chwate. Année prochaine, nazoko kisa 25 ans na ministère pastoral. Ce n'est pas paix. Na ministère pastoral yango moko. 25 ans. Yana ba pasteur ya une année, deux ans. Na moni na comprendre na beta mi pe na. Donc babambio na ndenge nyonso. 25 ans. Tango zo ba keto fete 15 ans. Donc mutwana ya 15 ans, ngana na 25 ans ya ministère pastoral na kati ya ministère pastoral. O solo na ba couple, o baptisé, o zwa komba kotoyo, o zonga kotoyo, o salabo. Mais ce qui muta moni na kanzaki, ah, est-ce que makambo azolo ba? Mais oui, 25 ans. Na ministère pastoral. Ndesika na zosisa, makambo nzambe kokota te, ba obeta yo. Nzamba azana besoin ya yo soko za ka mama, soko za la kanani. Azana besoin ya conseil na yo te. Dans le ministère, les conseils, c'est le Saint-Esprit. Attention. Toka bwana awa na se. Kokota na ministère te. Na ebisi ba mama pe na repeta ka yango na ministère keba nzamba beta mingi bana. Yango monaki système na yes parce que mama motema ya mama ezake pa ya mwana. So alinga toucher mama, il faut simba mwana na ye. Alobina ko beta tout le premier né. Il y a Égypte. Abeta Kaba premier né. Alors il faut comprendre le langage. Ce que j'ai une expérience, je te dis que j'ai expérience dans le ministère pastoral 25 ans. 25 ans. Mais ils ont quoi paraître bon mot. Tant qu'on s'en bazou sa l'alliance Namoutou, Azaka Namoutou, Moïse Azaki et Moko. Sephora a quitté. Tango azo benga. Et j'ai dit à tout le monde, n'associez pas votre femme dans l'appel ministériel. Robetama, ou exposé bana. Moutazana contage, yamakamounyo, sahibi, vina biso esike ko souke zanzambe. Koyebi sanzambe te ke lobby parce que yo lobby lobité. O tomber na piège amabe. Ko promettre nzambe te tika nzamba promettre yo. Ça c'est un conseil. Le ministère n'est pas facile, mais ce qui nzamba saloba qu'il faut passer par là. Il faut passer par là pour amna yo ezwa kimia au dernier séjour. Yo ko bunda te Dieu Akobunda, parce que c'est un ministère de Dieu. Alléluia. Nalingi penza bino mingi, nde omoni na ko déchaîner moté mananga. Ya ko déchaîner. Eza na bana mike, ba oyo, amona ni mwana muke, mais, azoko tanakati ya ministère, abi Jérémie, Jérémie abi naza mwana, abi ngai, nazo za o kende kuna. Oko résiste nga te kende kuna. Jérémie Moana Akei. Ne promettez pas Dieu que na osale la yo lobby. Et moutou nyon soya kana ministère. Nzamba linga zo moutou. Naba faiblesse na e nyon so. Po yia banda ko bongi sa ye. Moutou moko ta ko bongi sa ka faiblesse na yia zate. Na église zo ba ebi ke pasteur za teti. Eza faiblesse te. Ayo kakate. Après combien de ans ministère? Donc maintenant, je travaille. En travaillant, Nzamba banako bukanga. Tu ne seras jamais prêt dans le ministère. Que okoki, ndokoti na ministère. Okoku fana biloko abato. Okoya ndengo zali. Lewa zaga makamakasi. Okozalana. Po ngata mbazwa ki nazaki soda. Na banu matati likolo ba mesa. Na kansi ba jano ba ebi na fridisi. Na tombo ki pasteur visionnaire mati likolo ba mesa. Na beta bango ba sabo. Po makambo bazolo ba nazoyo kango sute.
Babimi mbangu na katia. Pasteur visionnaire na restauration en Afrique du Sud. Je pense que j'en ai en ligne à koki koye babi. Moutoua na matali kolo a mesa. Ba doudou ba ebi. Na ko panza bino nyoso. Esprit militaire. Mais bazo ke ne ko bouka nga kaka na ba problème. Nzambazo bouka a tombo li problème na kat église. Na maï na makila na koufa na boutoua le loto na koufa lobi. Nzo kaza ko brise. Azo continue ko brise. Ko pe sa kanzambe rendez-vous te. Po ebita na yote. Alléluia. Na pesa ki communique ao. Na lobi ke toza na ane ya établissement. Na ane ya établissement. Ezalaka ane oyo. Nzambe. Abimi saraba serviteur moussous. Nde. Na o clôturé message. Ya on a lobi ke. Ko kangamana Eli. Na Élysée. Donc. Na pesi. Kende ko tanga Bible na yo. Bien. Tous les hommes. Tant bazui. Saoul, Saoul a zayi na ba deux fois belé. Fale ba memaye. Siko ba, Dan, koyebi sa angate, papa angana okokate na, moutou nyon sa koka na ete, zamenda kwa okoki sa yo. Soko zo zelo koka, okufa pe nzamba osambi sa yo. Abi venez tel que vous êtes. Zambe mo kwa ebi. Alléluia. Na lobi mabe. Est-ce que na lobi mabe? Alléluia. Batu msu ba banga ministère pastorel kapo. Nenge ba mona bi bota e pa na ngai alobi. Ngai na ole kala ngala. Kadiambo kwa ngala olala na ngapo. Nini ango boye. Non, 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 non. Eza ningwana te. Omoni Élysée. Akomi na onction kwa leke liye. Donc, c'est-à-dire que, yoko koto komi pe na facilité parce que vous avez un mot de l'ibosson à yon. Obi nga ministère na leki ango, mingi mingi moussika ya ba père spirituel nanga. Naza kaka na ke voyage boye. Naza koto yo boye. Naza kote yo boye. Nazo ketne boye. Nde yango ya na leki ango bongo. Mais peut-être yo, oza na chance wana. Ce qui problème est yé, o bengi pastel, le papa, awa koto ya ndenge nini. Natali moua nanga Bernie, na jye awa, Eza muke Bernie siko abi papa ngabi il faut kota na moto mbala moko okola na moto olala mukana moto nzamba zala na yo. Alleluia. Amen. Toyokani amen. Tobengi mama meji pona communiquer na ye. Maman me jaza a communiqué, a opé sa communiqué na bonde. Yaka. To beti ma boko makasi tango maman me jaza oleka. Communiqué kana lingana loba, ya le 15, ya le 22 juin. Ba mama il faut ba église il faut zonga sona réunion ya makambo yo to le bela before po ba mususu biso ba mususu zala ite ya ngane faut zonga sona réunion et puis na lingana lo baka ba mama bo monanga please mois de mars ba mama bo monanga ya ngokal kam na lingana lo